Napesi le padre mbote ebele epa azali. Non, ça va, retour eza bien positif. Emonani mpenake bato balingaka biso tosanganaka na biso quoi. Na comprendre ke bato balingaka biso tozala uni. Peut-être baloba yango te, mais na comprendre ke bazelaka na bango yango. Donc quitte à nous les artistes ya koyeba kozala uni, ya koyeba kosanganaka, mais ya bulu yeke bulu yeke te, ya kosangana bien, proprement, dignement, pour que tosala bato plaisir. Mpo kosangana nyonso tu fo ebotaka fruit ya bien. Kosangana nyonso to ya basigne moko positive quoi te. Mais Emelia, tozalaka na ye bien. BBC, napesi yo mbote wana, mare ya balifanto na biso. BBC, ma belle sœur, toza na ye bien, toza na ye bien. Emelia nanga nini na problème moko te. Ah, mpona makambo oyo nalobaka la fois passée te, wana eza normal, wana eza logique. Omoni nde toya boye, toya bandeko, fo topesana na baconseil, fo topesana na baconseil, tout ça. Ya na baconseil mosusu okopesa yango ya huis clos, eza mpe na baconseil mosusu ndenge question eli na plateau, okoyeba ndenge osola na moninga. Mwana leki na ngai ya palais, Scram pa aza, napesi ye mbote. Poutine wana, petit na ngai ya palais, na ndenge kutu ya kokitisa ye te, ayebi le reste. Ye mo motu fo ya oyebisa bino quoi. Mais nazosouhaite ba bonne chance na album wana. Mais namoni album wana eza dégâts, mais ekoka album na nga te, ekoka kisika sikoyo te. Oza dégâts, mais ekoka kisika sikoyo te, mpo kisika sikoyo devoir ezala mpe mwa matata quoi. Lisolo ya Didier Lacoste na yo, qu'est-ce qui se trame? Paraît-il abengaki yo, asollicité yo mpe na projet. Non, nayebi rien, nayebi rien. Nga asolanga na baartiste nyonso tout, hein. Nasolaka na baartiste nyonso tout. Nasolaka na JDT Molopwe, nasololaka na Babindombe. Ndenge otuninga question ya Lacoste, Lacoste wana toza na projet moko te. Et puis alingaka nzembo na nga moko boye trop, titre nango eza Guy Domis le Gaf. Asengaka roi fo nayemba nzembo wana, fo toyemba no nzembo wana bie, tikelanga yango nayemba na ngango bie, toyemba na yo, tout ça. Tobetaka masolo wana depuis kala kutu, avant projet ya Ferre. Un très bon chanteur en face de moi, je suis excité, séduit, voilà. Bah ouais, donc il faut kaka na partager na ye moment wana na champ quoi. Ouais. Tosala yango, mais tosisaka te. Baprojet yaka ebele ebele, tobeta yango na basili Sylvie, tobeta yango na Latino, mais ntango eyaki moke. Mais ntango ebandi kozonga, faut to faire rêver bato baotala biso, bato balingaka la bonne musique, bavrai fan ya musique ya la rumba, faut ba se retrouver. Donc nalobaki be on y va, on y va, voilà. Mais Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse. Le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. Mesdames et messieurs, vous qui nous suivez à travers le monde, comme vous le savez très bien, ça a toujours été un grand plaisir, en tout cas de notre part, de savoir que la confiance que vous nous accordez est, n'est-ce pas, pour nous une marque de considération qui nous pousse à continuer à travailler d'arrache-pied pour vous produire un travail de qualité. Si vous avez ces images de qualité, dites encore et toujours merci à celui qu'on appelle Monsieur Michel Kombe, Aigle Royal, 8e dimension. Merci beaucoup, cher ami, pour le travail oyo. À tout moment, en tout cas, tu ne cesses d'améliorer, d'accroître, n'est-ce pas, la qualité de ce travail. Pour ça, parce que le monde entier, en tout cas, partout bazolanda biso à travers le monde, bazala servi de manière optimale. Merci beaucoup na yo. Merci également à l'assistance du coach Mathias. Merci beaucoup na yo. Et puis je n'oublierai pas celui qu'on appelle Ngbanda, monsieur Di Koko Bokungu. Merci beaucoup en tout cas. Na nyonso osalaka mpo na biso. Et dans ce nouveau numéro de décryptage, une émission d'analyse approfondie, émission au cours de laquelle nous recevons pour vous des invités, en tout cas avec qui nous avons le temps de cogiter, c'est-à-dire réfléchir ensemble pour éclairer pas mal de zones d'ombre, mais également pour faire plaisir à vous tous qui nous suivez de partout. Mesdames et messieurs, il est très occupé. Toluki luki, toluki, tolukani lukani, mais réponse na ye ezalaka moko: topesa temps na temps. Et puis ntango yango ekoki, lelo tokutani na ye. Lui, c'est le roi soleil, Guy Van Brand de Bodina. Ba héros, tokutani. Roi soleil, bonsoir et bienvenue dans cette émission. Bonsoir, bonsoir, Matt Joe Matope. Plaisir à toi, hein? Ça fait un bon moment. Vraiment. Ça fait un bon moment. Ouais, nga na plaisir wana, roi. Et na boye na biso na bato batala, tomona koza bien important, mais kati yo nde moto koinforme biso. Est ce que roi soleil, ça va? Biso bana Jésus, Nzambe na contrôle toujours. Toza na biso bien, Nzambe azosala. Très bien, ça plaisir à toi parce que quand j'ai eu à annoncer qu'il y aurait un roi soleil, bah, message de partout, de partout, de partout, ça a eu plaisir et puis parce que ça nous a donné le temps, il y a qu'à tamiser et puis il y a l'essentiel pour enrichir questionnaire na biso. Ben, d'entrée de jeu, roi soleil, na mwana na yo ya liboso, c'est-à-dire en termes ya phonographique, en dehors ya Quartier Latin, obandi carrière solo, obimiseli biso mwana liboso. C'est quoi, ça fait plus d'une décennie déjà. Je crois, bah, 2009, 2010. Ouais, 2009, je pense. Bah, 2009, c'est-à-dire, imaginez moi, après toi. C'est-à-dire, imaginez après toi, moi, il y a 2009, les lois en âge. Akoli, hein? Akoli penza, akoli akembi. Akoli penza, donc moi, en 2009, akoli. Vide ya makasi wana, après toi, eza batitre bien, eza na baantonov, eza na bankusu, eza na bafeuille de laurier. Je crois baoyo mpe peut-être bazwaka temps ya kozwa yango te na émission oyo. Baliyebo. Tosala yango ata, tosala yango ya mise à jour, tomettre yango à jour, c'est-à-dire bato bakende mpe bazwa temps baluka yango. Par là, je fais un clin d'œil à mon ami et frère Trésor Tambwe Mopasa R13 mokomi. 13 13 13 13, napesi ye bambote ebele mpe azali. Vraiment, mokomi ayebi. Félicitations en tout cas, évolue makasi. Nayokaki ye même na album oyo tocollabore mwa moke. Donc ça va, bravo. De 2009 ti 2022, tant en fait ya na fissure ya makasi na katikati, hormis baprojet ya basingle moko moko oyo bosali biso na bandeko ebele baintervenaki à tes côtés. Et pourquoi fissure wana ya makasi et puis pendant durée ya molai bongo? Non, eza kaka koluka kocomprendre mpe ndenge nini makambo yango ezokenda. Eza kaka mwana ndako te, ozalaki na ndako, sikoyo ntango mi libanda, okomi no shege te, mais okomi sikoyo kolalala pa bavoisin, pa moninga, ata mosusu papa moninga mo azolala so na kuzu, père na baparent ne bayebi te. Jour baparent ne baotimbela, eh, wana nani o camarade nanga, est ce que mpa na bango bayebi? Eh, naningi azonga mpa na bango mpe baparent ne baya kosenga nzela awa. Babiloko wana esalaka ke non, mwana azobundabunda kodébrouiller, alors que mwana asala pari ndai ke na kozonga na ndako te. Donc batemps nyonso tu wana eza batemps oyo tobandaki koluka kocomprendre terrain ya libanda ndenge nini ezalaka, kovivre sans baparent to sans moboti ezalaka ndenge nini. Bato balanda biso nasi bozocomprendre, eza baterme moko tozoloba par rapport ya musique. Eza na sens figuré en fait. Voilà, eza na sens ya koloba ke ntango olongwe kote ozalaki, okomi yo moko. Tosalaki baeffort, tobimisi après toi album moko kitoko, bato nyonso basepelaka nango, eza na bafeuille de laurier na kati. Mais efalaki ntango nakutani na contre temps ya makambo ya bapromo, banini banini, tout ça, falaki na apprendre système. Eya likambo ya système, faut koyeba système, comment ça fonctionne. So oyaki kaka lokola naye kosala, mais après fallait koacquérir mwa sagesse moko boye, expérience. Expérience eza edemandaka temps mpona kokóma na expérience. Donc je pense que tolobi te tokomi, mais toza na nzela ya kokenda mpo to acquérir vraiment expérience wana makasi. Mais temps moko wana eyaki temps moko tokangaki mpe maboko te, j'ai pas croisé les bras, kopesaka toujours à chaque fois moi single moko, tout ça, tout ça, tout ça. Et enfin lelo to se décidé, après koyoka banzembo lokola bawadon. Napesi ye mbote mpe aza baselio oyo bato tu baningi lelo vraiment. Voilà, na Yale Lufonsa Balosa, napesi ye mbote epe azali. Donc après koyoka ba les choix du roi, après koyoka banzembo lokola ba. Banchor, koyoka banzembo lokola ba Sasa Baleine et ba Je ne peux pas vous aider. Toyaki sikoyo, l'heure a sonné maintenant mpona kopesa bamélomane, bato oyo balingaka Papa Gout, kopesa bango album moko de taille quoi, oyo bazomérite bazwa yango. Sikoyo omoni, tokomopropose bango album oyo ya sika, oyo titre nango ezali, napesa titre nango Devoir. Devoir eza nga na mwa ya moke. Devoir eza devoir parce que eza titre album, eza Devoir, mais kisika sikoyo. Donc titre album na biso eza Devoir kisika sikoyo, donc à l'instant. À l'instant. Voilà, donc titre album yango, bino ozolanda nga, album oyo tozoprépare, titre nango eza Kisika sikoyo. Donc maintenant. Aussitôt. Aussitôt, à l'instant même, yango album tozoprépare bango. Donc eza na makambo tu oyo ya lelo, makambo tu balingaka lelo eza na kati quoi. Aussitôt wana, neti balatiniste babengaka yango illico, c'est-à-dire mbala moko. Ya mbala moko quoi. Roi, Devoir, tosurvoler Devoir, hein? So tozuka intitulé nano, parce que titre fa eza d'abord Devoir, et puis kisika lelo oye na kati. Kisika sikoyo. Kisika sikoyo, lingala yango neti lingala Congo Braza, mais ezaka lingala kaka. Bino bokabolaka biso, olingo banda. Tena bandi te, na continue, continue. Okobanda na yo mpe. Voilà, continue kaka. Toleka. Devoir, rien que l'intitulé principal, Roi Soleil na Devoir, tu dois quoi à qui? Mon savoir moke wana naa nango na bamélomane na bonne musique, eza te na bato bayebi Soleil te, na moto ya koyoka, ata aza Antillais, ata aza Libanais, ayebi ne nga te, mokolo ya koyoka aloba: "Ah, c'est pas mal, hein?" C'est ça devoir na nga. Devoir pourquoi? Parce que oti oloba na nga awa, depuis 2009 namisaki album, ti sikoyo ata yo moko, bato tu bazobimisa, biso tobimisa te mpo tozala motema moto moto te, tokengelaka mpe chez les voisins te. Devoir parce que nga aza artiste musicien, donc mosala na nga eza kaka koyemba mpona kosepelisa bato, eza devoir na nga. Et puis ntango bato bazosenga, il faut natala, eza na devoir na ngai ya koyeba qualité nini nakopesa bango, parce que biso toka na biso bata quantité te, toka bata qualité. Mais quantité koya nango toboya te, mais problème eza kaka que non, qualité ezala ya bien. Donc naa na devoir ya kosala travail de taille et nayebi ke travail wana faut esepelisa bato, donc eza devoir na ngai. Yango naloba na nzembo moko na Cahier de plaisir na bi non, na liyebo na bi na Cahier de plaisir, Cahier de plaisir je pense, naloba soki papa abimisaka mbongo na ndako, eza te mpo liputa mami ezanga poche, mais eza mpo eza devoir na ye. Yango papa, ntango otikaka lare na pale o mpo na bana o classe oni te, komizwa na yo te, eza nango normal te, eza nango normal. Donc père, ti otikaka lare wana, basomba boye, basala boye, eza nango normal. Kokanisaka te oa héros, non, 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 du tout, c'est normal. Donc wana to eza badevoir. Badevoir yango wana, c'est-à-dire bato bacomprendre que devoir Eyanga sikoyo eza kaka ke faut nasepelisa bato. Mais ndenge devoir na ndenge ya cuisine, en terme de pourcentage, esi ekomi na combien de pourcent na téléchargement nango? Te, ndenge eza wana, ezokenda bien, ezokenda bien, toza na ba 50% ya travail. Yango nazosenga na minute oyo, motu nyonso oyo ta mosusu asepelaka na Soleil, alingaka mpe ta mosusu ayokaka ye Soleil atanga nkombo na ye, ezala na nzembo ya mobimba, tout comme na libanga to na nini. To na refrain. To na refrain. Basombaka refrain. Voilà, donc nga naza mpe na besoin boparticipe na kati ya album oyo. Bozala mpe eza ya nga te, eza ya bino. Devoir na nga eza ya kosalela bino plan oyo, mais bohésite te, ta mosusu ekozala mindondo te, naosala yango mpo na bino. Vaut mieux oya sikoyo ke oregrete: "Ah, na rate susu boro oyo, boro oyo namonaki ndeti ekokende bien." Mais non, c'est le moment, moi je fais mon devoir, bino bosala oyo bino bwana yango ya kosala. Boya te, aboni boye ko makambo wana basolola yango te, makambo wana basolola yango. Moto mosusu ako peut-être azo ana posa wana, mais akobanga mona: "Ah, mosusu aza trop exigeant, mosusu montant oyo nango ekozala na se." Te, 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 to wana biso MK le grand réalisateur, ndenge aza wana, Aigle ayebi te, ayebi ke makambo nyonso basolola yango kaka. Toza biso totala mpe na l'art te, biso totala nde eloko nini faut topesa. Na bamélomane, na bandeko nyonso to ya la bonne musique. Et puis bato oyo bozela album wana, bato to oyo basoutenaka baartiste, tout, bozela na bino album wana mpo bokose retrouver na kati te. Bose retrouver na bino d'une manière ou d'une autre, bose retrouver. Ndeko, babongama parce que devoir, biso toza na problème te. Biso mpe devoir na biso, ntango devoir ekobima, tokovanda mpe nga na plateau na biso, tokoanalyse, tokodécrypte mpe yango, parce que eza mosala na biso, towana tokoéchappe. Soki eloko emotivaka nga sikoyo nasala mosala na nga calmement bien, yango wana mpo nalingaka napesa bino devoir ya kodécortique et puis ya koanalyse. Tokoanalyse yango, wana condition eza te. Devoir ezoya, mais kisika sikoyo. Kisika sikoyo, à l'instant même. Ok, pas de souci, tozela yango. Esalinga bien parce que le temps mpe na souhaité bonne guérison na motu na nga mpe motu na yo mpe, Fiston Lokomi, na 5 ans de frame. Bonne guérison na yo place ozali, mon frère. Nayebi ke Nzambe déjà sali se rétablir na yo. D'ici là se remettre sur pied, tozala na yo. Et puis motu na nga dali Vancouver, Kokodikoko, le roi soleil, yo toza na ye. Namonaka Fiston na bastatuts na nga azokengela, mais asignale nga te azobela, mais aza hospitalisé. Nzambe abawanga asala kati na yo. 5 ans de frime, Lukumina, on est ensemble. Bon, ouais. Merci beaucoup en tout cas. Nayebi ke message ekomela ye, esala ye mpe plaisir à trop. Le roi soleil, tolali tolamuki, VAR ebimisi, VAR ena na image sans son. VAR ebimisi pa roi soleil Ferre Gola. C'est-à-dire eloko moko ezalaki, moto moko, on pouvait s'imaginer, mais bakoka komona ampleur wana te. Image vidéo ebimi na studio, bozo préparé featuring ya makasi. Nga nanosaki yango na bémission na nga passé, nalobelaki yango vraiment parce que j'avais eu le temps d'en parler. Mais de toi-même na Ferre Gola lelo, simple image wana kaka ya studio, retour nango eza nao nini jusque là? Napesi le padre mbote ebele epa azali. Non, ça va, retour eza bien positif. Emonani mpenake bato balingaka biso tosanganaka na biso quoi. Na comprendre ke bato balingaka biso tozala uni. Peut-être baloba yango te, mais na comprendre ke bazelaka na bango yango. Donc quitte à nous les artistes ya koyeba kozala uni, ya koyeba kosanganaka, mais ya bulu yeke bulu yeke te, ya kosangana bien, proprement, dignement, pour que tosala bato plaisir. Mpo kosangana nyonso tu fo ebotaka fruit ya bien, kosangana nyonso to ya basigne moko positive quoi. Donc retour nango eza vraiment très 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 positif. Nde nalobaka toujours les deux côtés, parce que même bato ya liboso bayaki na esengo makasi, namonaki yaki bato bagaulois e baza kose manifester na baréseaux sociaux na nga, na bapage na nga partout. Même baproche na ye bayaki très très content. Na profite napesa la page ya Charlie bambote ebele mpe azali wana, bastaff na ye te, bamuzamba, banini, tout ça. Bestino Bilele, Ligue des champions. Ah, Bilele Bestino, bambote ebele. Donc ça va, bato basepeli. On a tué personne, bato basepeli, ça c'est l'essentiel. Mais roi soleil, invitation ezalaka prendre à laisser, hein? Parce que R Ferre Gola, ndeko na yo, au cours de plusieurs émissions parlant des rois soleil, alobaka toujours de manière positive. Mais R a lancé invitation pour ye botravailler, bocollaborer na ye. C'était quoi la motivation? Oh, vraiment tu t'es dit: oyo nakoka te yango te, il faut na participer? Parce que okoki pas boye, t'étais pas obligé. Si, si. Mais c'était quoi la motivation? Un très bon chanteur en face de moi, je suis excité, séduit, voilà. Bah ouais, donc il faut quand on a partagé na ye moment wana na chant quoi. Ouais. Tosala yango, mais tosisaka te. Baprojet yaka ebele ebele, tobeta yango na basisi Sylvie, tobeta yango na latino, mais ntango eyaki moke. Mais ntango ebandi kozonga, faut to faire rêver bato baotala biso, bato balingaka la bonne musique, bavrai fan ya musique ya la rumba, faut ba se retrouver. Donc nalobaki be on y va, on y va, voilà. Mais, combat ya cage. Combat cage. Ah, combat cage. Ah, donc Dynastie 2 wana, featuring na yo na Ferre Gola, to considère yango combat cage, c'est-à-dire mingongo ekobunda jour wana. Nga na solo wana, Ferre abetanga lisolo ya nkombo ya Dynastie te. Eza Dynastie de. Yango naloba na bino ke nzembo wana toyemba na ye, moto ayebi place akomemango so. Mais elingo bate ekomba Dynastie edérange nga? Non, pas du tout. C'est son truc. Nga na adulte so na bi oui, na bi oui en tout et pour tout. Mais après moi, on n'a pas parlé de Dina Dina, mais nazo souhaiter ba bonne chance na album wana. Mais namoni album wana eza dégâts. Ah, combat cage. Mais ekoka album na nga te, ekoka kisika sikoyo te. Oh. Oza dégâts, mais ekoka kisika sikoyo te, mpo kisika sikoyo devoir ezala mpe mwa matata quoi. Parce que on a la charité bien ordonnée, tozoloba en connaissance ya to changer nganga. Te, nyonso kaka na kati, c'est-à-dire la charité bien ordonnée na bakochanger nganga, nyonso toyaka na kati quoi, voilà. Parce que déjà combat ya cage wana eza dégâts, mais eza sikoyo, je pense ke akomema yango bakote ya dynastie, je pense, nayebi te. Mais ekorisquer bundisa baplan oyo tosalaki sika sikoyo, mais ça va se savoir, eyebana kaka. Nganga oyo wa soleil ozoye sika amatisi confiance. Biso tanga problème te, bamélomane mpe so confiance ekoli, mosala mpe ekola. Te, nanga confiance bana kala, bino omonanga ndeni malere te. Te, nabi ekolisi confiance, nabi teke confiance eza te. Ah, ekolisi, voilà. Merci à toi. Biso tozela kaka, problème eza te. Nganga, topesi yo déjà félicitation parce que na ebimi te, mais tofélicité yo parce que tosentir ke wana bakisongisongi ya MK, donc bongo ntango okoma nganga na kati, Jésus, kasi nganga ngo Yesu. C'est problème te, tozela ngo. Mais roi, gestion ya baego et c'est passé nini? Parce que entre nous soit dit, toyebi ke là où il y a les musiciens, parce que bato basangani, c'est-à-dire mona moto aza na tempérament na ye, na moto aza na éducation na instruction na ye, c'est-à-dire kokutana na société, so na baprojet, surtout na moto oti na makambo ne kote na ye, baego se manifestaka. Ye mpo oti libanda, oye na kati ya projet, baego eza gérer ndenge nini? Oh, moi, je m'en bats les steaks. Parce que nyonso baa bacamarade na yo te na Je m'en bats les steaks. Je suis pas là pour calculer les gens. Je suis là pour travailler. Nga alobaka toujours, mosala moto ekoteli koleka makambo nyonso tu. Déjà motu mpo abenga yo, ye moko nano faut amindima déjà, yebi ke non te, abundisi nano ye moko kati na ye moko et à se poser baquestion et puis azwi barésultat nango, baréponse, après acontacte nga. Donc ye pepele, makambo nyonso eleki bien, ezoleka mpe très bien. Tozalaka binemi te, tozalaka bien vraiment depuis kala. Donc esengo kaka eza ke non, ndenge tozotravaille biloko yango, aza ouvert d'esprit. Ozomona menaka moninga ayambi yo, afungoleli yo motema na ye, yo mpo oye na motema na yo avec âme oporte na kati ya projet. Après c'est bon quoi, le reste, est ce que etali biso? Ah. Bon, on répondre à commentaire, mais selon certaines langues mpe qui mpona bango, le roi soleil kosangana na Ferre, c'est-à-dire eza une sorte ya front commun pour faire face na baadversité nyonso ezalaka mpe autour ya Ferre. Po yo mpo oza wana baadversaire musicaux ya yo, ye mpe aza na baoyo ya ye, c'est-à-dire on dirait bose relier na même front mpo botala vers la même direction, c'est-à-dire oyo nyonso ekozala attaque ya yo to attaque na ye, bino mibale bosali force moko mpo borépliquer nango. C'est comme si batutu baka bafaible na terre oyo quoi. Non, oyo ezalaka roi oyo avandi awa sans prétention, ezalaka roi mpena quoi, roi soleil. So bato avant bana obeta lisolo na nga négativement ou positivement, bayebi qui suis-je, donc j'ai rien à prouver. Et puis Cheta aza Cheta, aza le padre. On n'a pas besoin ya kosangana mpona kosala quoi que ce soit. Tosangani mpona kosala plaisir na art na kati ya projet wana. Soki bato bazosangana te, est ce que etali biso? Soki bato bapréféré bazala trop danger, est ce que eza problème na biso? Biso oza na besoin tozala uni, tosala mosala oyo ekoapporte fruit. Bato bazolela lela rumba elali, rumba, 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 toyokanaka te, tout ça. Soki tokomi oyokana, ekomi problème. Nga aza ouvert na mutu tu alingi tocollabore na ye. Nga na kotalaka projet oyo, est ce que eza important? Projet oyo, est ce que eza projet moko ya haine te? Est ce que eza projet ya jalousie te? Est ce que eza projet ya complot moko boye te négative? Nga na besoin na avancer art na nga na bato baza positive spirituellement, intellectuellement aussi, parce que lelo na monde ya lelo, bato tu bakomi bamanipulateur, mais suka nango baozala manipulé. Oh, expliquez-moi bien. Les manipulateurs sont manipulés. Voilà, donc faut expliciter yango. Au jour d'aujourd'hui, bato ebele baza bamanipulateur, baza na projet ya komanipule bato, ezala public, ezala population, tout ça. Mais na suka nango mo bango moko baza kose retrouver manipulé, parce que soki plan moto azosala yango eza na makanisi ya mabe na kati, eza naki motema mabe na kati, akosala baerreur ebele yango. Na suka nango sikoyo akozala piégé ye moko. Mais biso tosala eloko moko boye mpo na culture na biso, mpo na art. En tout cas bato bacomprendre te, botala yango ata 7 fois, 10 fois, bokocomprendre message na nga, parce que bato bango olingaka bacomprendre makambo tu na facilité. Ayoki kaka sikoyo, akanisi ya comprendre, monako moloba loba loba. Non, zwa temps, tala ata 10 jours, ozwi 10 jours ya kotala eloko moko po comprendre message bien. Biso oza wana mpona kosala eloko ya bien, bato tu baosepela. Bayebi ke Sheta na le roi epesa eloko mwa kitoko, bamélodie ya kitoko nde na baye eza barbecue ya ba nuance quoi. Ya bamélodie. Ya bamélodie. Bato nde faut bazala côté amour, eza bato faut bazala côté rumba ezozala na valeur nango nyonso to bato faut bazala côté oyo motema malamu eza bolingo sans prétention, mpo tokumba culture na biso ekenda liboso. Mais na baséparation, badivision, bacomplot, bamanipulation wana nde osimba te. Roi Soleil, natikali yo suffisamment temps, moniki na vanaki nazo observe yo. Nalingi na rebondir kaka na maloba na yo ere olobi vous n'avez rien à prouver. Parce que moi, je suis vraiment désolé, naloba côté wana na d'accord na yo te. Yebisanga. Dans ce sens que boza baéternel apprenti, toza baéternel apprenti. Donc c'est à dire au jour le jour tobundaka mpo tos'améliorer, mpo to accroître baniveau na biso. C'est-à-dire yo na Ferre, ntango bosanganaka, ezalaka mingi supervision ya Mopao Kofi Olomide, et puis na bino bapoulain na ye, botravaille, bosali travail moko homogène, ebima ecartonna. Ya bokomi na niveau ya lelo, bosangana lelo, c'est-à-dire supervision eza bino, mayele na bino nde esangani, mais vous avez beaucoup à prouver. Non, tant nalobaki non, nalobaki j'ai rien à prouver na sens que bacongolais bayebi Soleil, bayebi bacapacité na nga. Mais nalobaki teke na projet tosala, si na projet tosala, toa na besoin quand même, na projet toa na besoin bato basepela. Justement. Koprouve yango eza ya bato basepela, eza te ke ya ke toa danger. Non, eza ke ya bato, c'est-à-dire tozo se plier na sentiment ya elengi ya bamélomane, c'est-à-dire toa na besoin bazala bien servi. Mais ntango nalobaki rien à prouver na sens ke congolais ke bakolakise Soleil, non, na sens wana ke congolais yebi Soleil, ah, Soleil. Soleil n'est pas présenté quand même. Voilà, na sens wana. Et ça a plaisir à tout, mais Roi Soleil, ouais. Aux dernières nouvelles, avant tout le monde image wana tomonaki VAR wana, avant VAR ebima. Aux dernières nouvelles, Ferre Gola na yo, c'est-à-dire vous êtes vraiment amis dans ce sens que il y a eu des moments où obandaki kozala à l'écoute to de manière participative na la dynastie kaka de oyo avant ozala na appel officiel. Huis clos wana ezalaki makasi bongo, pourquoi? Na comprendre te. Na bandeli question na ngai. Bandela vraiment. Avant tomona vidéo officielle oyo tomoni mpena vidéo officielle VAR ebimisi bino, oyo ebouge makambo, oyo ebouge mokili, avant yango, c'est-à-dire yo na Ferre en tant qu'ami, obandaki déjà kozala présent na écoute et puis na apport na yo artistiquement parlant na album oyo Dynastie 2 oyo. So pourquoi efiltra te, ebima te, huis clos ezala makasi bongo? Non, même pas, même pas. Sincèrement, totikala obeta lisolo yango te o toyemba, tokoyemba, tout ça, non. On se parlait comme d'habitude, mais totikala kosola masolo te ke ona osala plan na ngai moko boye, faut toyemba yango ensemble, ou bien ngai de mon côté, ou bien non, ezala te. Ezala ntango abimi, place azalaki ya pasi wana oyo tosengaki abima, abimi. Ntango abimi kaka, après so ba 3 jours, 4 jours, nde tosololi yango, nde tosololi, namoni appel, tout ça, ke ndenge nini, il faut tosala boye. Voilà, j'ai dit ok, c'est bon. Eza te ke tobanda kolinga boule, non, même pas, même pas. Eza nzembo na ye, yo oye kointervenir na kati, to eza nzembo na yo oye nango na kati ya projet ya Ferre, to eza nzembo déjà ezalaka bongo, yo eka kokoti, otamboli? Non, eza baproposition na ye. Donc ye moto abengaki nga na projet na ye, et puis azalaki na besoin topartage ni nzembo moko. Nga azalaki na besoin nayoka, et puis nga nde nasalaki choix ya nzembo wana. Baproposition yaki banzembo ebele, nga nde naponaki nzembo na bi te oyo. Pourquoi kaka oyo wana? Parce que namoni na oyo wana, lokola toyemba deux personnes, ndenge tokosakana nango mpena mpo ezala barbecue, fallait ezala na nzembo wana. Ouais. Nzembo moko kitoko, une très belle chanson, kosepela nango. Idée ya titre eza déjà? Etali ngai te wana, ya makambo na ngai te wana. Titre ekozala oyo ye moko mpona ngai na problème te, en tout cas. Na problème wana, tolongwe na wana te, tozaka wana. Ah bon? Roi, aux dernières nouvelles, bandeko mosusu ya Quartier Latin, baere oyo tosola ngai na yo, baza kobenga Ferre, basoli mpo bakota mpe na projet wana. Ah bon? Ah oui, makambo nalobi na déjà. Ekomi bongo? Bandeko mosusu ya baancien ya Quartier Latin, babeta mpe na bino, babeta na yo, babeta mpe na Ferre, bakomi kosollicite baya mpe na projet wana. Question na nga soki eza boye, yo moto oinspire bango? To balingi kaka baya mpo bos'affronter kuna, kaka eyindaka na kati kuna? So wana na réponse te, nalobi kaka courage quoi. Wana réponse ya te, courage, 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 c'est tout. Courage na bana mai. Courage. Baya komba kaji, baya kaka. Courage. Bana mai, roi alobi courage. Donc bosollicite kaka, boya, et puis beaucoup de courage et ça bino bien. Le temps pour moi de marquer une transition et puis na souhaiter plein de bonnes choses na ba oya biso. Par là, je vois Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle, wana mpena oyo ya biso toportaka wana motema. Te, Jimmy Chimanga kutu eza komama baje te, ezaki voiture, bavoiture na ye eza ya kitoko, bacar na ye tout eza ya kitoko, baminibus na ye eza climatisé, eza na wifi na kati. Et c'est un garçon ya kisika sikoyo quoi. Donc ozomona mpena ke Jimmy Chimanga quoi, ya bapolémique te, bani banini te. Asenga te azala PDG, mais bato nde biso nde tozovote ye azalaka PDG. Donc ye mpena o Bruxelles, Paris eyaka na problème te, aller retour tout ça. Garçon moko bien, ata yo oke te, mais biloko na yo ekokokende. Ekoma mpe. Ekomi na. Akotindelo mpe ekoma. Nga preuve de Blaison, nga tindelanga, de Blaison nga tindelanga voiture mpena ke bamema voiture na kati ya voiture de Blaison wana. Omokende mwa trop, napesi Popol Mokelenge Popcorn bambote ebele ya trop. Baémission ebele na salle na baka Popol Mokelenge te, c'est mon frère. Ouais, la famille. Donc mignon garçon, Popcorn, Popi Corno na biso, père ya baprince le bani bani. So na continue na okende un peu plus loin, nasuka wana. Popcorn, napesi so mbote na grand prêtre mare mpo netolama na bino quoi. Ape na netoli baoyo ya ngai Yannick Kayenga, monnaie invisible na Belgique wana, bien de bonnes choses na oyo Yannick Kayenga. Et puis na sister na biso, la femme intelligente, battante et entreprenante, Eunice Banzi, Eunice Banzi, la fleur du jour ya oyo yango wana. Et puis bino tout, en tout cas boza vraiment ebele, boza scotché, bolanda biso. Et puis bapage nyonso boreleyaka biso, je n'oublierai pas Congo 10 ya master na ngai Zidane Fikula, et puis Congo Diaspora. Napesi bino vraiment bambote parce que totravaillaka na bino na oyo ya biso moko Quad 9 243. Bosabonne, bopartage, meilleure façon ya korendre biso ascenseur eza kaka yango wana. Roi Soleil. Oui. Lelo bandeko na biso, parce que baclan yali, baclan ezalaka nango depuis tout le temps. Baclan Langa Langa Star eza clan, Viva eza clan, nini, malgré bazobomana, clan Viva. Bakote kuna tozomona bato ya kota ma Amazon, de l'autre côté tozomona baconforme yake na vie na ngai Bendoson number one. Na clan ya bato ya Kester tozomona bazoe, tozomona mpe bamasa mosusu bana Kindi, bamopala et les autres. Bino mpe boza clan Latino, nde mpe clan Wenge ezali. Bato bamoni yango mystique. Natunaki yango Mesengo Michel Bas, je te salue mon ami, avandaki na kiti wana. Nayebisaki ye: Michel Bas, Roi Soleil kokota na projet oyo na ndenge ya ballon eya lokola Paris Saint Germain, bokadeya na Neymar na Mbappe, mais boyesu na Messi. Nayebisaki ye bongo, c'est-à-dire ere oye bandeko bana kati, faut babongama sérieusement parce que makambo eza wana. Mais ce nakutani na yo moko Roi Soleil, ntango yo moko mpo ye okuti mpe déjà bambappe baza deya na kati na baneymar, est ce que obongami mpe bien? Napesi Michel mbote ebele, natalaki intervention na ye, monsieur Mbo. Monsieur Ngo. Monsieur Ngo, napesi yo mbote ebele, super bassiste, un très bon musicien. Faut tozala mpe fier na bango. Michel wana, album na ngai nasala ya liboso, Michel Bas abeta banzembo tout, babasses tout oyo wana album wana, Michel Bas moto abeta yango. Donc Michel Bas epa oza un très bon musicien de mon pays, donc fier de toi quoi. Moni musicien lokola Michel Bas, omoni ndenge asololaki na motema, ça coûte rien, ça coûte rien ya kozala motema ya kofungwama, kozala motema malamu mpona makambo ya malamu. Donc Messi akoninga te place aye, to Mbappe akoninga te akutana na bafootballeur locaux, akoninga te. Donc faut akutana na baninga oyo mpe baza na level na ye mpo ekenda bien. Nazalaki na besoin kotala te soki nani akozala d'accord nde nauti oloba na bandeli. Non, mais nasepelaki kaka mpona mi na kati ya projet wana, batutu bana kati baza na meilleur quoi. Donc déjà si eta so ye moko azosala bachoix na ye, akosala yango toujours na bato oyo akozala l'aise na bango na niveau ya mosala, ya problème te. Donc nga batutu nakutaki ya pe te, tokutani na batutu, non. Nga ayi na baséance na nga eza spécial, tosisi pe te, tona baséance moko boye eza spécial. Bato tu bakozala kaka te wana forcément, mais nga présence ya moko te kodéranger nango nga. Te, nga natuni kaka préparation na ye, parce que nga asengaki na bango babongama bien. Bango natuni mpe yo, est ce que yo mpe de ton côté obongami bien? Parce que Te ah. Bokuta bango mpe ne babala français la fleur au fusil te, c'est à dire mona moto abunda course. Te, nde baza wana ja ya kosepela, combat cage te. Ah, combat cage ya kosepela, baza ja ya kosepela. Nata na ba combat cage, Michel Kombe abo te, combat cage te, boki roi ebimi na monoko ya roi. Te, eza combat cage. Merci. Combat cage parce que bato oyo baobunda wana baya pena bato ya bitumba. Ah, donc bokosepela, bozala bena bozosepela. Eh, wa, eh, wa. Ezala bongo, ouais. Roi, d'après nos sources en tout cas, kaka bandeko ya Wenge baya mpe na baoyo baboyi kokota na projet na bango. Baoyo bango kaka baboyi na bango kokota na projet, c'est légitime. Donc makambo na nga tobeta te, hein? Te, oh, mais toza na yo te, toza na yo Ah, mpe. Po faut okalkulaka mpe Si, temps. Toza na yo. Okalkulaka Toza mpe na yo, temps ya toza na yo. makambo naboyi. Temps ekoma na tour na nga, bo tokoma na biso na suka, olobi nini? Te, toza na yo. Toza mpena na yo. Au même moment wana, projet na Ferre Gola oyo bato tu bamoni esali plaisir, baozela bamona yango. Lisolo ya Didier Lacoste na yo, qu'est-ce qui se trame? Paraît-il abengaki yo, asollicité yo mpe na projet. Non, nayebi rien, nayebi rien. Nga nasolaka na baartiste nyonso tu, hein. Nasolaka na baartiste nyonso tu, nasolaka na JDT Molopwe, nasolaka na Babindombe, nasolaka na baartiste nyonso tu ya Congo. So oyo oyebi tutu, nasolaka na bango. Toza na projet moko te na Lacoste, projet eza te, projet eza te. Nga tuni kaka motuna. Projet eza te. Le meilleur allié, c'est l'État. Soki ekozala un jour, ekozala nango, mais pour le moment projet eza te. Nga aza album nazo préparé, yango nangi to avansaka na album nazo préparé. Et puis naza na album vraiment nazo préparé, et puis eza na nzembo oyo toyembi na Sheta ekobima, oyo ya nga moko mpe, c'est-à-dire mois prochain awa nzembo moko ya biso ezobima, titre nango Sucre Sucre. Ah, Sucre Sucre. Ah, Sucre te na lingala te, eza kaka na français. Na biso bomodifie yango te, tika titre na ngai ezala kaka na français, Sucre Sucre Sucre. Naboyi moto abenga titre na ngai na lingala, naboyi eza kaka na français, Sucre Sucre. Mpo so obeti Sukali Sukali na YouTube, yango te moto ekobima. Donc Sucre Sucre eza koya. Ndenge otuninga question ya Lacoste, Lacoste wana toza na projet moko te. Et puis alingaka nzembo na ngai moko boye trop, titre nango eza Guy Domis le Gaffe. Asengaka ngaka: "Roi, faut nayemba nzembo wana, faut toyemba no nzembo wana, bie tikelanga yango nayemba na ngango, bie toyemba na yo." Tout ça tobetaka masolo wana depuis kala kutu, avant projet ya Ferre. Mais à ma connaissance toza kaka na projet moko ya Sheta oyo toyembi na ye. Lacoste tosololaka bien, mais on n'a pas un projet établi que tosololaki na ye boye. Mais même soki tokoyembaka na ye, ce n'est pas pour le moment. Donc wana faut tozela, totala ngo ta mosusu ba année prochaine, parce que nga moko na concentré na album na ngai. Et puis nzembo tosali na Ferre, Corps et âme, eza na kati. Et on a les gens attend, bazozela bayoka yango. Voilà, mais Lacoste, c'est mon frère que j'aime bien, c'est un très bon chanteur de mon pays, mais on n'a aucun projet jusque là pour le moment. Avec Emile Elias mpe, drapeau blanc emata nango, parce que je l'ai reçu quand nakiti yo vandaki. Alobaki nini? Parlant des rois Soleil, en tout cas il a été clair abi Soleil azala le bienvenu na dynastie, ezaka honneur ya musique ya Congo. Te, mais Emelia tozalaka na ye bien. BBC, napesi yo mbote wana, mare ya balifanto na biso BBC, ma belle sœur. Toza na ye bien, toza na ye bien. Emelia nanga nini na problème moko te. Ah, mpona makambo oyo nalobaka la fois passée te, wana eza normal, wana eza logique. Omoni nde toya boye, toya bandeko, faut topesana na baconseil, faut topesana na baconseil, tout ça. Ya na baconseil mosusu okopesa yango ya huis clos, eza mpe na baconseil mosusu ndenge question eli na plateau, okoyeba ndenge osola na moninga, pas méchamment. Bayebi ya nga mpena bayebi, contrairement ndenge bato mosusu bakanisaka nga na mission artiste moko oyo azalaka na baninga nyonso tout bien. Kima na yo nga, me nga na okima yo te quoi, système ya Jésus kaka quoi, voilà. Te, mais eloko olobi ya kozala bien na bato oyo, je me rappelle, ebandi lelo te, parce que je me rappelle série oyo baguerre eza makasi, baquartier latin, bawenge, banini boye na boye, na bachrist roi. Roi travaillera na ye na emona sele oyo botravaille na bino. Mwa aleki na ngai, mwa aleki na ngai ya palais, Scram pa aza, napesi ye mbote. Poutine wana petit na ngai ya palais, na ndenge kutu ya kokitisa ye te, ayebi. Le reste ye mo mutu fo ya oyebisa bino quoi. Mais petit na média boye esona pe mosusu mwa. Bon, wana ndeko na ngai escama. Mosusu jeune frère esona mieux que petit. Te, wana mpe hypocrisie, po jeune frère na petit ezaka ndenge moko. Na Congolais. Te, ezaka ndenge moko. Namoni nani, Veredi a publié image moko na ye na Wera natali na ndako, akomi: "Mon petit frère Wera est venu me voir." Faut mona ba commentaire. Te, mais Congolais aza ouvert d'esprit te. Non, Congolais aza ouvert d'esprit te. Congolais akanisaka lokwa ye ta mosusu na minute wana apale alie te ke bato tu bana colère. Non, yo so odame te. Yo so amelaki ti. Te, Congolais akanisaka lokola ye mutu ana problème ya carburant ke bato tu bana même problème na ye. Congolais akanisaka ke lokwa ye mutu ana baabonné ebele na TikTok ke bato tu bana posa baabonné. Non. Donc soki bayi lokanto abengaka vieux na nga Antoine grand frère, vieux na ye, tout ça elongolaka eloko. Nga abengaka Dikoko Bokongo ya Dikoko, nabengaka ye. Aza vieux na yo. Ata ekomi mbinga, ata ekomi komesure 2 mètres, problème ezaka ke non, oyo abotamani liboso na yo. Mais toboyi nde bagrand frère oyo, toboyi bagrand frère oyo bazalaka lokola aza grand frère, makambo nyonso akomoma ngo na grand frère. Leki akozala leki, mais soki azomérite respect, faut opesi respect. Ya mpa kozala ya, mais azala yaya bozoba te, mpo bamokolo ya bozoba baebele. Mais parlant des réseaux sociaux, kaka parenthèse wana, tokanga na biso yango rapidement. En tout cas eumeli. Te, osali mpe ndenge évoqué eloko ya ba réseaux sociaux oyo. Mais roi, oza mpe oza leader d'opinion. Est ce que lelo ya kotala ba réseaux sociaux na biso, oza fier de notre communauté? Est ce que oyebi ke nga na kobeta concert le 29, le 29 kaka oyo kaka? Le 29 octobre. Le 29 octobre na kobeta concert na 78. Ah, donc vieux na ngai Yola Exotique na femme na ye bazongisi nga susu kuna, parce que nasi nabeta na salle moko banango kuna, salle moko propre ya kosaka ti ya VIP vraiment. Tokobeta kuna na Modogo ya Barambwa le 29 oyo, samedi le 29 tokobeta wana boya ebele mpenza, bana 78 ya partout, Belgique, Paris, Bruxelles, boya ebele, tosangana, tosepela place wana. Poso oyo nazeli yo, tokokenda mwa trop loin. Donc boyaka te. Te, non, faut bayebaka déjà ke naza na actualité, c'est-à-dire nayeka te mpona solola makambo to tozoloba awa. Donc le 29, mais ekotaka déjà mpo moto aotala émission banda avandaki, donc azozwa programme oyo te ezalaka te. Le 29 toza wana na 78, botielanga affiche oyo s'il vous plaît. Donc le 29, 78, toza wana, boya pene ebele. Samedi 29 tosala fête, eza retrouvaille ya baplay basere wana, bataylor Vandam, basere wana forme guitare basse sèche acoustique, bapetite bibine na bapetite bibinette. Bapetite bibine ezalaka basere baa kitoko makasi nde bazala na TikTok wana, filtré quoi, basere moko filtré. Mais bapetite bibinette eza basere oyo nao babima na mibali te, mais okanisa neti abima déjà na bajo. Non, pas du tout, mais aza kaka nde filtré. Basere wana bapetite filtré, bapetite filtré, basere wana, tout ça, bango tozala na bino wana le 29 na 78 na Kwaniere, mboka yango na biso yindaka mabe kuna, yindaka mabe kuna. Et puis le 12, 12 novembre. Novembre plutôt. Décembre mpe tobeta, za no calme. Le 12 novembre, le 12 novembre na Modogo toujours wana, toza mpe na Bivarai. Botina depuis Lyon. Te, toza nanu selio te, selio okontaka bongo te. Toza na biso nanu, tozobeta biloko ebele te. Avant Lyon tozalaki deja na bareine, tozalaki na bamboka ebele ebele ebele, tozobeta, toza nanu. Ya lelo Alphonse Sabalosa na biso mbote ebele, homme marié, kala mingi te azobala. Oh, nini yango susu? Nasepeli, biso toza Michel Kombe auti obala. Oyo kosepela no ezaka, kosepela no ezaka. Oh, d'accord, bongo donc azobala yale. Tozani na le 12 lisusu na yaka nini, Villeneuve la Garelle, non, Villeneuve le Roi, Villeneuve le Roi toza wana. Donc 77 9 1 kote wana tu bozala pene ya kotelema. Le 12 toza na bino wana. F Guerrier, yo oyebi kaka ti Nzeza Junior, bozala wana bino tu, bastaff tu bozalazala, yosala mwa gentil. Sikoyo nde tokocontinue. Problème eza te, nga tikelaki oka temps. Te, falaki otikelanga. C'était très important quand même, parce que nalingaki ekanga dernière partie na biso, parce que Te, ba dernière partie wana bato mosusu bazelaka yango te, faut tokota mbala moko. Baza gentil te, ozela te nde biso bien boye, bozela te ndeni makambo important ezoloba mawa. Nalobi na yo. En tant que leader d'opinion, est ce que oza fier na baréseaux sociaux na biso? Réseaux sociaux, nga te nayaki nango lokola bato bayaki nango, bayaki nango déjà. Bapekisaka moto alinga kende, oyo asalaki kopekisa ndenge nini? Faut ozala kaka wana kaka, so alingaki e kote oyo te, mwa ekenge ekenge kaka. Réseaux sociaux eza nango wana, bato bakosalela yango bien, baza oyo mpe bakosalela yango na kikongolais, baza na bango. Mais c'est dangereux, eza instrument moko ekozokisa yo. Réseaux sociaux. Comme règlement de compte, comme makambo ebele, mpe papa alali, mais mama azosala direct. Nalobi na yo donc. Papa alali, mais mama azosala direct. Mama aza na baami na ye moko boye, ayebana déjà en dehors ya papa. Papa ayebi bango te. C'est dangereux, ça. Papa mpe aza star deya na ndenge na ye, mama mpe déjà mwa genre. Donc réseaux sociaux, ndenge eza wana, eza instrument moko boye ya lokola moto aosaka na mbeli, ya lokola mwana moke aosaka na mbeli. Donc so oyebi koutiliser yango bien te, ekoki kozokisa yo. Po moi, ntango ozwi mbeli, ozokatela yango manga, ya lokola succès, okatela yango manga, babetela maboko. Mais ntango ekata te, epesi bato nkele mpe nkele, mona ye makila ndenge ezobimelela wana. Tosala ndenge moko na réseaux sociaux wana, na père aofaze, mare aza wana na 4 heures du matin, aosala na 8 heures to 7 heures to 9 heures. Mare na 4 heures du matin azosoloma na bato batandami wana, epa ozwa à tour de rôle quoi, c'est-à-dire 8 mo batandamaki wana, baosolola baami na ye. Baami na ye baka na monde na tie, mosusu batata mwa mokolo, mosusu jeune mwa mwana moke, mosusu, c'est-à-dire mare, mwasi na yo, femme na yo obala na mbongo, aosolola na réseaux sociaux na 4 heures du matin, otravaille na 7 heures, c'est-à-dire na baami na ye, baabonné na ye, oyo abonné na nga. Donc c'est-à-dire yo père mpo oza fier nango, ta mosusu babengi na moto te, mare aza kuna, asola na ye na baabonné na ye. Comment yo kozala na baabonné na yo? C'est-à-dire bato mo otikala kozala na bango boye te, bokutana te, bomonana te, sukasuka ekomaka na barendez-vous bokutana. Mais c'est-à-dire mwasi ya motu, c'est grave. Mais motu to alibre osala eloko aningi, motu to aza libre osala eloko aningi. C'est dangereux car nabika c'est dangereux parce que ezongisa kimia. Oza na tana mobali na yo te, boza na ndako moko, mais moto akangi angle na ye. Et puis osala na 7 heures, oza nao na réseaux sociaux, balive na bino wana. Donc ntango olali kaka une heure du temps, okati live, nalala, oke na otravaille, okati, olali une heure du temps, oke na mosala. Soki so osali une année ya bongo, okende na mosala kaka, oza na énergie te, oza épuisé. Sikoyo makambo wana nyonso to wana na mosala ekose sentir, bakanda comprendre ke ozopesa su ndenge wana kopesa te avant, operdre, oui, automatiquement operdre énergie parce que olalaka te, ozalaka na réseaux sociaux. So oye na mosala, otravaille ndenge ezalaka te, lobilobi bakolongolo kaka. Donc et puis na mobali bozozala, bozovanda te, bosolola ensemble, eza kaka baréseaux sociaux, bani bani, tout ça. Eza instrument moko biso faut toyeba ndenge kosalela yango. Et puis soki bosalela yango, faut tosalela yango mpona business, tout ça. C'est important quoi, mais il faut osalaka keba. Ngai na conseil ya kopesa te, mpo ngai na parfait te, mais tosalaka mwa keba. Conseil mpe ezala nango apprendre à laisser, epesami déjà, c'est-à-dire oyo na moto atire ya ye ya motuya oyo amoni. C'est dangereux, c'est dangereux, réseaux sociaux dangereux. Parce que c'est très important mpe ekoti kutu na bana, bakoti na bamineur, bakoti, c'est-à-dire eya danger moko sérieux, parce que autre temps, autre mœurs. Mais tozwa modernité ya lelo, to adapte yango na bavaleur mpo ezala bien. Nga na okamwa pena, olamuka pena, ata mosusu olamuka na 4 heures du matin to 5 heures du matin, okuti mpena odéfiler kaka moke, okuti mpena badirect, c'est-à-dire omona wana batandama wana, mosusu wana mbeto boye, mona mosusu tolo atika elamba moko kote oyo, anzele atie mwa elamba moko kote oyo, mosusu azosolola, miso na ekomi neti ezomatamata likolo, ndeti aninga koya malade ya ndeke. Me bafolema moko tozala, donc otala pena ela. Ekomi vitrine. Te, mais c'est chaud, c'est chaud, c'est chaud. Mais bon, totikala na mpe trop te, mpo omoni bamare, eloko bamama baningi, faut kozala kosala très attention na bopekisi. Na bopekisi. Po bango bayaka mabe, omona yango te na balewi, bamengo lewi nini, mars, omonaka te, eyindaka mabe. Bango babiloko na bango baningaka, bafeti na bango, makambo na bango. Non, kuna conseil eleka ebele te. Fete ya bapapa yango normal, normal, mais fete ya bamama na bokomi te. Ah, oyo kaka babenga na batelefone, yo papa ovandi, oza na informé na rien, oyo kaka liputa osiko babia couleur nini. Ozaba extérieur, ozaba extérieur. Donc babeta, oza biloko moko azolekaleka, aotikela, ontikeleko, alekaleka, aotikela, bosona mpe jour yango te, tikalaka mwa une semaine mo kaya mpona makambo wana. Nayebisaki yo, yo yebisaki nga na kindoki. Nayokaki. Merci beaucoup, Roi Soleil, c'est-à-dire ezaka transition, hein. Donc yango moni makambo ya baTikTok, loka bamama bakoti yango trop, na conseil ebele opesa kuna te, mpo embadi. Bamama mpe ebele banda kocritiquer badanseuse, bano babinaka boye. Voilà, moni. Lelo wana motu nyonso akoma kobina, so abini mpe fa ya kaka na système ya te. Ka wana sikoyo, ka wana moni mokili mpe mokili echange te, biso moto ochange, mpo mokili ya ngana banda Éthiopie ezalaka kote wana, ezalaka wana. Et puis Kenya mpe, so otali bien, ezalaka place wana. RDC nde namona neti bouge moke, mais nandimi te. Omona, donc mokili angana echangeaka te. Biso nde bato bacohabitant ya mokili oyo, nde biso nde tozochange change. Omoni, yango omoni nalobaka, temps ezalaka réponse ya baquestion tout tokozala nango. Makambo oyo nalobango déjà banda kala. Nalobi, ntango danseuse abandaka kobina liboso, ezalaka faut ezalaka ndumba oyo bandumba te, faut ezalaka bashege, faut ezalaka bafille moko bakipaka baéducation na bango te na bafamille na bango, faut ezala bafille moko batanga classe te, basilisa te. Koma yo mwana mwasi mpena, jeune fille, okobana obinabina boye, bato mpe bavandi na bazotala, ozobina, tala baelateli na bango, ezalaka bongo. Alors ke bayeba ete ezalaki mosala ya ngana ya bamama mokonzi, Zidane, mokonzi ya bamama. Ezalaka mosala bato ya bazidane, mokonzi ya bamama. Ezalaka mosala bato ya bazina bilao. Donc ezalaka mosala ngani ya baninga. Baelateli wana ezalaki kaka mpo baomata nango na podium, ezalaki te ke soki bakiti na se, bakotambola nango partout. Ezalaki mosala bato ya bakadi shonkita. Ezalaki mosala ya bato ya baanapatele bijou anapata. Ezalaki mosala ya bato ya babibi sucre, ya ezali mosala bato ya ba BBC aussi. Donc moni, vérité rattrape biso lelo. Lelo, sans ke babeta na kati ya baorchestre, mais bango nyonso bazobina na TikTok. Bon, après ezodépendre mpe na bapapa na bango, c'est-à-dire mibali na bango. Soki mobali anga natiki mwasi na bino na TikTok, nga pauvre soleil nakoloba nini? C'est-à-dire eza kaka ke non, falaki kaka to respecte bandeko na biso ya basi. Ntango banda kobinabina na bacomprendre ke ezalaka nde mosala na bango, mpo lelo nde mosala yango mwasi nyonso tu sikoyo akomi nde na posa nango. Mona, mwasi nyonso tu aza ne mpe marie, elingi oloba te ke aza ndumba, elingi oloba te soki moto azobina na TikTok aza ndumba. Eza ke azosepelisa nzoto na ye. Ntango mosusu na bomwana abanda koningaki danseuse trop, mais na kimokolo sikoyo ayobi na ye moko na ndako na ye. Ye mpo na ndako na atie sur la toile, mokili mobimba sikoyo ezwi yango. Oza mpe na bandeko, oza mpe na, et puis danse yango ezala ndeni, ata abandi liboso sano bien, ifa suka kaka na tourbillon. Edérangeaka o? Ngai dérangeanga ata moke te. Bon, sikoyo pourquoi ozobeta lisolo yango bongo? Ngai dérangeanga te. Embadi ngai alobi rien. Donc bamare soki bazobina ndenge wana, seke baosepesa nzoto na bango. Donc bamama baya mpe na temps, basala misala ebele na ndako, auti mosala, alembi, tout ça. Ntango azongi, mona mpe aza ne mpe vrai chéri. Sikoyo ya yo nini na kati? Tika mama sepesa nzoto. Ezodépendre na bapapa. Donc mobali no alaka na ndako, soki atiki mwasi na bina bongo, donc yo kutu wana liloba moko ya kobakisa te, wana mobali na ye te. Qui es-tu po oyeba nopekisa mwasi moko ndenge nazobina na TikTok? Azobina vina, eza kisika sikoyo. Eza kisika sikoyo. Album oyo eza koya, titre nango eza Kisika sikoyo. Tozolobela makambo wana na kati. Soki kolo bor apekisi bor te es'exhibe, donc tu n'as aucun droit ya kopekisa bor es'exhibe, mpo eza bor na yo te. Batela bor, bor ebatela yo. Merci na atterrissage wana, Rwansone, l'équipe Ambrane de l'équipe Ambrane de Bodina. On appelle ça puis en tout cas clin d'œil na oyo ngai en tout cas. Na profiter na moment oyo. Ah, bokati nga na denisa ata mo deux personnes na nga. Eza bavard, eza nango. Mo nde toza na ya pe ka komba cage. Ya na bilisi. Ya natikelo ebele bondo. Na kota déjà. Donc na profiter na pesa garçon moko bien. Aza n'importe qui te, mpo nga nabwaka ba n'importe qui te ya mikolo. Nga mpe mikolo nazobwaka n'importe qui te. So wa n'importe qui te, sala en sorte kokoma n'importe qui te mpona bwaka yo. Ocomprendre te? Critère nango ezali? Te, critère nango eza yena faut ozala play oyo bakosolola, et puis makambo mosusu kobanga ngo na mosika te, faut pusana. Wana nde sikoyo ozala n'importe qui te. Voilà critère yango wana. Nayoboka le psaume 35, mwana ndako, maître Chris Cicéron Bakumba Bofaya, na bandeli mutu na yo. Donc kanga data lelo, kozangisa ye su te na émission, s'il te plaît. Intérêt eza ya yo, nga napesi kaka pasi mpo na okabelo ezala moke, mais oyo ya opesi ezala mwa mingi. Psaume 35, mwana ndako, maître Chris Cicéron Bakumba Bofaya. Donc aza na nzembo moko mpe ya mobimba na kati ya album oyo, Teddy Vita ayebi yango, la France. Donc Junior Tunga de Las Vegas, match eza bien quoi. Merci beaucoup. Nga nalingaki nasala clin d'œil na baoyo to batala biso de partout, mais je n'oublierai pas mon frère chéri Toms Matope depuis Kinshasa. Napesi yo mbote place ozali. Président Dodi Ilunga Kabimbi, président Dodi Ilunga ya yo yango wana. Ambassadeur Carlos Samu, bino nyonso, vous êtes nombreux. Fredi Osungu Njati, ya yo yango wana. Vraiment, je vous aime beaucoup. Tokokende na biso, toujours avancé na biso na Roi Soleil, et Roi Soleil de Bodina. Au moment où tovandi, nga na yo, baprojet ebele ezolanda yo. Koto tokozela disque, parce que 50 déjà eza établi. Disque, rien que basingle, tala ne eyeli biso batournée. Toti Lyon, biso oyo toza sur le 29 awa. Après le 29, toza sur le 12 novembre. Yango déjà ezomemamema yo projet na Ferre, eromema mpe makambo nango. Mais en même temps, eza mpe na bandeko oyo ya clan Quartier Latin, je cite Popo Lipo ya Poli vie na biso do ya Congo di Coel, na bandeko mosusu ya Quartier Latin baza mpe na studio, bazobongama, bazotravaille. Nayoki kombono mpe etangami, tozela mpe kuna. Naza informé na rien pour l'instant. Nakoloba connerie te nde navandi awa, na informé na rien. Mais wana totangi bagrand artiste, Bagrand artiste wana mpena famille na ngai. Si MK Aigle na réalisation, deux fois kutu te. Problème te. Ah, na kobelela Ngbanda di Koko Bokungu, toza na Blaise, nazobenge Blaise Mandela. Oh. Auti prison. Etali yo te. Sans oublier, tika mamba bisongisongi boye, sans oublier Maravilla. Elmar. Barça, Barça. Donc wana petite sœur, aza na temps, aza na temps, makambo eza bien. Donc mais le 29 naza kobeta se te. Le 29 oyo octobre, boya pene ebele, boya toyemba baseli oyo, boya toyemba baseli oyo, toyemba bafeuille de laurier, boya tokoyemba bacahier de plaisir, mwa makambo eza ebele. Donc yo l'exotique. Et puis le 19 et puis le 12, le 12 toza wana na Villeneuve, le Roi, match eza pena bien makasi. Donc boya pene ebele, to partager. Merci beaucoup, Watson. Bandeko nyonso balandi yo lelo, en tout cas bozala mpe na plaisir ya koyeba baprojet déjà oyo etali yango, opesi biso baprojet. Mais quelles sont tes impressions par rapport ya d'abord sortie ya disque na biso? Eza plus ou moins pour quand? Plus ou moins pour quand? En tout cas, si tout va bien, ndenge Nzambe akosunga biso, ye azalaka côté na biso. Donc peut-être na mwa bamama oyo, ngai nabotama na mois de mars. Ngai nabotama na mois de mars, papa. Album ekobima na décembre te quand même, eza album ekobima na décembre te. Donc na souhait na ngai, eza souhait na ngai, eza ebima na bamois de mars, parce que eza mwa moko ya bamama. Ngai nabotama na mwa bamama, mpo tosala yango ezala na soirée moko ya monene, et puis na sortie officielle, sortie mondiale, album na biso Devoir Kisika Sikoyo. Devoir Kisika Sikoyo, bokanga titre wana, Devoir Kisika Sikoyo. Voilà. Donc totala ba Saint Valentin ou bien mois de la femme. Mwana yo. Souhait na ngai eza mwana ngai, souhait na ngai eza album ebima. Sucre Sucre wana eza banani baparticipe? Sucre Sucre eza single. Sucre Sucre eza single. Single wana ezobima mois prochain. Donc lala lobi lobi awa. Ezobima lobi lobi awa. Donc tozosala tout, tosisa bakote badédicace nango, makambo nango, tout ça, po tolancer yango na mwa. Mais eza rumba mo bosepela. Banani bakoti na banani? Yo moko kaka ou bien? Wana nde tomo préféré ezalaka mpe mwa suspense. Tomo préféré soki ebimi kaka, bato bacomprendre banani bakoti. Mais lisolo mo eza na kati wana, lisolo ya Nzoi. Nzoi asali nini? Ah, bafere, bato fo bazela bayoka yango wana. Nzoi. Bapesa flash nango. Nzoi eya lisolo ya Nzoi, eza na kati ya nzembo wana, lisolo ya Nzoi. Nzoi atubi nani? Lisolo ya Nzoi eza wana. Donc bato fo mpena bavanda, bazela lisolo ya Nzoi, eza na kati ya nzembo wana. Lisolo ya Nzoi tobetaka yango déjà depuis kala. Sikoyo fo sikoyo ebima mpenza, bato tu bayoka, bazwa part na bango ya lisolo ya Nzoi. Nzoi asali nini? C'est dedans. Fo bazela yango mois prochain, bozozwa Sucre Sucre. Donc avant goût ya album eza koya, bozozwa Sucre Sucre. En attendant, boconsommer Selio ti tokóma na mois prochain mpo boyoka Sucre Sucre. Voilà. Plaisir à toi. Mais lisolo ya Nzoi wana eza mwa genre. Flash, pesa ata ndambo, pesa ata 10% nango kaka. Te, omoni baétape oyo tokomeleli, ekomi baétape moko boye, bato fo bakende na vérité. Bato fo badécouvrir kaka vérité mbala moko. Nga alobi kaka bazela Sucre Sucre eza koya, bayoka lisolo ya Nzoi, champ moko bokosepela nango makasi. Eza rumba, eza rumba. Mais na kati ya album na biso kisika sikoyo, toza na badiversité, ezali banzembo, bastyle tout, baesprit tout eza na kati wana, bato bakose retrouver. Voilà. Merci beaucoup, Roi Soleil. Bao balandi yo lelo, ba retenir nini tout d'abord et puis tes impressions par rapport à l'émission et puis on a des émissions nanga. Non mais merci na réalisation déjà, Aigle. Nasepeli ya trop et puis merci na yo moko parce que omoni touti mosika, banda kala oninga tosala émission na biso, tozela mwa moke, so oyaka te mpo toloba n'importe quoi. Faut toya na actualité, toya na makambo tosala na oyo tokosala. Voilà, non, mission kitoko, nasepeli, plateau kitoko, makambo to kitoko, yo moko mpe namoni Nzambe aotia loboko toujours. Kenda vraiment mosika. Merci beaucoup, Roi. Kenda vraiment, kenda, kenda. Nano okomi place oyo tozelo te, mais oza déjà na rai wana, kenda vraiment. Na profite, napesi bato nyonso to balingaka nga mingi, F Guerrier, napesi yo mbote. Donc ya lelo yango wana, L de Panama, Merveille Bonzols Bonzolo, napesi David Ndamba na kati ya Lyon bambote ebele, puis Olivier Bila. Voilà, mpona lelo tozala mosika mosika te, Mara Villa, biso bambote ebele, Barça, et puis voilà quoi. Merci. Merci beaucoup, Roi Soleil. Ngabi na profiter quand même na. Ah, napesi Deo Perry. Napesi bambote ebele. Toya misala makasi na ye, donc to travaille na makasi na ingénieur de son et puis beatmaker Deo. To Mas Basa intervenir te. Mas Basa te na kati. Mas Basa. Deo Synthé, Deo Synthé. Donc napesi bambote ebele. Mas Bass bien sûr aza na kati. Donc Mas Bass toza na ye toujours. Napesi bambote ebele. Toya misala makasi, toya misala makasi na bato wana, donc match eza bien. Mbanda wana oloba nini? Merci beaucoup en tout cas, Roi Soleil. Nga mpe na profite susu, napesa susu mbote makasi na belle sœur na ngai Irla Atakai, attaquant de pointe. Napesi yo en tout cas bien de bonnes choses na place ozali. Roi Soleil, tokomi pratiquement na suka. Merci beaucoup na bino tu botalaka biso, mais je n'oublierai pas monsieur Stone Mukendi, un millionnaire conscient. Stone Mukendi, depuis là où tu es, napesi yo bien de bonnes choses na yo. Et puis Théo Bilele, Jine Molengi, otaki kini, mais tozala déjà koto yo. Merci beaucoup na baconseil na yo. Tokomi pratiquement na suka. Numéro na biso eza wana, c'est-à-dire baremarque, basuggestion ainsi que baconseil esala biso bien po to améliorer mosala oyo. So bosepeli na qualité oyo, adresse eza kaka moko: Congo Révolution News, Michel Kombi, Aigle Royal. Non mais Congo Révolution News, naosentir révolution nango quoi. Si, tout à fait. Congo Révolution ezokenda toujours na évolution. Tout à fait. Donc avec Michel Kombe, MK Aigle, donc match eza mpenza bien quoi. Réalisateur moko professionnel et puis sympa. Soki boye bokuta mai ya pio eza, soki boye bokuta mena mai ya pio eza quoi, mais ye nde sans alcool, mais mai ya pio ezalaka. Donc awa mpena chez biso bien climatisé. Ah, kala na yaka yaka na climatisation te, mais lelo koti. Donc Michel Kombe Calmos, Aigle na bango, kenda toujours. Merci à toi aussi et na toute l'équipe ya Congo Révolution. Namoni bozokenda bien, tokenda kaka. Merci beaucoup, Roi Soleil, et puis mais mingi mingi kisika sikoyo. Kisika sikoyo, aussitôt. Voilà. De Paul Beya Butulagai, napesi yo mbote. De Paul Beya oyo ya biso ya staff technique, napesi yo première de place ozali. Donc pratiquement na suka, bokomelaka biso pour faire parvenir biso basuggestion ainsi que basoutien na bino. Roi Soleil ati koyebisa biso Chris Cicéron Bakumba Bofaya, psaume 35. Psaume 35. Chris Cicéron Bakumba Bofaya, psaume 35. Match kitoko. Toyambi yango mpenza maboko. Te Divi Tangola Luanda toujours. Nabosani te Olivier Kabangu. Donc il y a sur sec quoi. Donc deux fois te quoi. On est ensemble. Merci beaucoup. D'ici là, otika na programme na biso. Bye bye. À la prochaine.